Kozui Biblia nayo fungoli mokanda ya Exode chapitre 4 Kobima Exode chapitre 4 verset 22 jusqu'à 23. Exode on a parlé de Lingala Kobima chapitre 4 22 à 23. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Tu diras à Pharaon, ainsi parle l'Éternel. Israël est mon fils, mon premier-né. Je te dis, laisse aller mon fils pour qu'il me serve. Si tu refuses de laisser aller, voici, je ferai périr ton fils, ton premier-né. Amen. Amen. Tovali petobeteli Christ maboko makas. Nalobi tobeteli Christ maboko makas. Dimanche passé, tout ce qu'on a dédicace wapi to dédié mois de janvier na maboko nzambe onzambe ayebana kosalela biso. Lelo na zolobela na thème oyo le mystère du nombre premier. Le mystère du nombre premier. Libombami oyo vani na oyo zali eloko ya liboso. Amen. Libombami oyo evandi likolo ya biloko ya liboso. Tango na zoloba biloko ezala batu, ezala nyama, ezala na oyo ayambo. Premier. Soit le premier-né des animaux, premier-né ya batu, libombami moko ezala kati. Avant na kota na matea, na lignela pesa nzambe merci. Pe na zoloba boye Nzambe apambolio. Amen. Nalobi Nzambe apambolio. Amen. To tiaki ba contribution na biso poto dédié mois de janvier, contribution yo tiaki yango liboso na ngai. Tango zo sala prière na yo yebisa Nzambe kanisa ngata na cher oyo. Amen. Amen papa. Ndeko moye na ndako na nga tuli papa. Oyo uti direct de poto ikiti na lopango na bière. Et il y a un avion spécial qui est pas là. Oui, comment avoir problème? Papa désire zoling. Amen. Il y a fruit, il y a semence. Il y a dédicace au yo bonzela kinza. Quand tu sommi et l'ongo ndamba mbongo tika ne fait pas désirer au somango tapi. Parce que tu es bisa kinza metoko liata 1 franc na ngote. Alors chaque fois problème est comme là yo. Au ça la prière à mon laïde et sans mécanique sans na chéro et terminé. Amen. Tu es béni. Dans le but osa béni. Parce que j'ai sur ça les bibliques. Il y a mon alina loba sur le premier-né, mystère du premier-né. Parce que eloko ya mon Bible ezaki na mutu ya makasi. Nzambe abombeli so makambo ebele likolo ya premier, nombre premier. Bible lobi Nzambe ayebisi Moïse. Kende liboso ya Pharaon yebisa ye abimisa bana nanga, mon fils. Mon fils comme nani Israël. Puisque aza mwana ya liboso na ngai. Pona Nzambe Israël aza premier-né. Alors, yo faire souffrir bango tango molai, nana poso bimisa bango. Ce qui peut boy na part na yo Pharaon, ngape na kobo ma premier fils na yo, oaza premier-né. T'as la comparaison ensemble. Bimisa premier-né nanga, parce que Israël aza mon fils, aza premier-né. Ce qui est boy, ngape na tour nanga na zobo mabanani, na premier-né na yo. Pourquoi nous sommes à biloko liboso? Na vie, moi na nyonso a liboso, a même kese. Na couple. Est-ce que vous avez la nanga? Moi na nyonso a botama, moi na liboso, a même esengo na libota. Et ça ka esengo te, a même réconciliation.
Et ça la réconciliation, a même une bénédiction. Amen. Yango monaka pe ndoki aprofitaka na betwali ya ba premier né pour livrer yango puisque yebi basala ka joie ya famille. Israël ezaki liboto nzamba ponaki. Yango bengi bango mon fils premier né. Or mutu no salinga détruire premier né a détruire semence ya nzambe. Est-ce que nous sommes là? Le lengo ozana oza issu na Israël. Bango azwaka bango physiquement mais biso spirituellement. Alors oza premier né, premier fils. Oza l'influence makasi liboso ya nzambe. Ce que je comprendre yango te mais oza utile, très utile même liboso ya nzambe. Parce que oza mwana na yeya Yayamo. Abi, laisse partir mon fils, mon premier-né. Cause à ce que tu capable de dépendre pour te pas servir. Ce que il y a yopé bazo koufa. Bien aimé ce que parcourir Bible. Au comment nzambe a salaka alliance na banaya liboso. Héritage bibliquement. Babana koti que la banaya liboso. Parce que bazaki na makombo. Ce qui est plus loin, miracle même bato bandimela kanzambe. Basalaka ba miracle minene. Première prédication là bango, première prédication et même miracle. Chiffre premier. Alors, ce qui peut biso to kota qui na semence à dédié mois de janvier parce que tozonga qui na kati ya makombo. Premier mois de l'année. Tu peux sango lokola mbeka pas yanan. Tozo sango mbeka ipaina. Même lolengo zawana nzamba na posa. Ya semence na yo ya liboso ezongela kai. Puisque tango sali yango oko bénéficier na part na ye une grande bénédiction. Na suma combien nombre chapitre 3. Nombre 3, 11e verset jusqu'à 13e verset. Nombre 3. Mituya Bandekwa Lingala, chapitre Nambo Damisatu, verset à Zomi Namoko, qui na Zomi na Misatu. L'Éternel parla à Moïse et dit: voici, j'ai pris les Lévites du millier des enfants d'Israël à la place de tous les premiers-nés. Les premiers-nés des enfants d'Israël et les Lévites m'appartiendront. Car tout premier-né m'appartient. Les jours où je frappais tous les le pays d'Égypte, je me suis consacré tous les premiers-nés en Israël, tant des hommes que des animaux, ils m'appartiendront. Je suis l'Éternel. Est-ce que tu peux mettre la colonne à bord? Est-ce que vous avez dit bonsoir à tout le monde? Le premier-né à famille. Vous êtes bénis ce matin. Nalobi banaya yambona liboto bazaba tombola bisa. Nadina loba maloba di kolona bino bana liboso. Vous êtes bénis ce matin. Tika nzamba pambola bino. Loko les âmes mona bino ba premier né, bino pe bokozala toujours premier na mol. Amen. Nazongi l'église mobimba. Mon Israël est mon fils. Ils m'appartiendront. Yo poza premier pam akombo na Yesu masi. O pambola mina akombo na Yesu. Yo ke loko nzamba zoloba. Abi banda mokolo nga na peta ba premier ya Égypte. Ba o yanga premier ya Israël na bulisi bango. Na ngambo na frappé ba o ya salini. Na bulisi bango puisque bazaya yanga. Ezala banyama, ezala batu, basayanga. Yango, chaque chrétien, il faut savoir, au côté d'un monde spirituel,
oyeba lolenge nini okoganye motema ya nzambe kolandisa makomi kota na barévélation même prière na yo même sémence na yo il faut ekota na monde spirituel soki opesaka kaka lolenge wana ena ba bénédiction mosoko zongoto nzambe azalaka na posa ya biloko ya yambo premier salaire ya motu ezalaka ya nzambe sika motu mazokanga premier salaire ya motu ezalaka ya nzambe motu abokoli bangombe ngombe ya liboso fo akabela yango nani nzambe obokoli bangulu ngulu ya liboso eboti mwana ya liboso fo olongola yango opesa nzambe yango soki ozongi na makomi na Genèse 4:4 des fils ya mama moko papa moko baboti bana na bazaki na misala ezaki moto amutela mosala na ye mais ntango balingi babonzela nzambe Bible lobi moko azwi mbuma ya misala na ye ya bilanga na ye amemi yango epa nani pese panda moko na tour na ye akoti na kati ya biloko banyama oyo bana kobokola aponi wapi mwana ya liboso ya meme na ye asalini ye pe apesi nzambe est-ce que bango mibale bapesi offrande te Bible lobi na Genèse 4 bana mibale bazwi offrande pensez wuti na mitema na bango pe eza offrande ya yambo pe na vie na po bapesa nzambe ba Bible lobi et Abel de son côté fit une de premier-né de son troupeau et de leur graisse l'Éternel porta un regard favorable sur Abel et sur son offrande. Caïn Abel, Bible le dit, il y a Abel va apprécier yango na nzambe. Azui faveur Nicolas ya offrande ya pesi. Pourquoi azui faveur? Parce que Abel a semé dans le monde spirituel. Le lenge nzambe a déclaré Israël aza mon fils. Ezala nyama ezala na baza bana na ngai ya liboso. Yeba ke na offrande ya meme ya liboso. Tango ekwei parce que ba meme bazaki ebele aponi kaka kwa liboso wa. Mwana liboso ya meme. Habité oyo eza secret na pesa nzambe. Bible lobini. Nzambe a créé offrande à nani. Kande et pas ya Caïn. Pourquoi Nzambe a accepté offrande na ye no ya ngai? Parce qu'il y a péché selon la révélation. Alléluia. On a dit ko pese la Nzambe bi pesa pesate. Dans vos opus en liboso na Nzambe. Pesa avec oyebi kota na monde spirituel. Kabela Nzambe lenge makomi zo senga. Bonzela ke loko liboso. Osilisi ane, osilisi betude. Premier salaire, même en Nzambe. Okomona Nzambe ko déclencher musala moko ya kitoko likolo na li. Parce que bele ba yebaka te. Nzambe apengaka bana liboso, biloko liboso, nde Nzambe asalelaka bo gloire. Mais dans le monde physique boy baza combattu. Ce qui m'a dit élevage, au moment où on a bunda. Au bas d'abord cola problème. Vous commencez à dire parce que ceux qui pas poli, nous te l'avons dit pas molé sali et fungwa. Mais ceux qui batika ngo kimia te, les akimia au komona di pambodi et kozala makasa. Pesanga premier. Alléluia. Chaque fois qu'on commence à souka moula, ce qui est l'action de grâce il y a fin de l'année. Dans vos côtés en janvier, aux ala wapi,
salaka offrande. Il y a premier mois, il y a année. Volontairement. Ici, quand nous sommes ça, on a année ou un mobimba. Même pas de difficulté, même pas de problème, on a toujours épargné. Pourquoi? Yo konzeli, ikabona yo, pesinzambe, kabimbeka, mbulawa. Na uti koloba awa, tango abela zo pesa premier ne ya troupeau na ye. C'est que bazaki ebele. Peut-être abanaki na 3 même 5 ngombe, mais nyonso eboti azui bana nyonso ya liboso wana. Eke ko pesa nzambe. Bible le bizaba agréé. Il y a na ye bandimeli ya côté. Ezaki bien. Offrande ya kaye ezaki mabete. Mais nzambe a koti na monde ya molimo. Azomona ke offrande ya solo so. Ezaya nani? Ya Abel. Ndiye botisi ye bitumba. Tango botisi bitumba, suka ndeko na ye kosani ko sacrifier. Surtout aujourd'hui na mokada acte koyoka, acte 2 verset 41. Première prédication, il y a Paul. Première prédication. Parce que nous avons sur le nombre premier. Première prédication, il y a Paul. Ce qui est dans verset 41. Bible dit, combien de convertis? 3000 convertis. Bamba bongo li motema na l'idée ya Paul mbala yambo. Parce qu'il 3000. Voilà côté que premier né. Mwana liboso et loko liboso et pe sa gloire pas nan. Yango soko za mwana liboso na famille lukanza. Soko lukinzambe te destiné na bino et ko beba. Pourquoi? Batiaka miso na mwana liboso. Bible lobi Philistin na bi Israélite baso sana bitumba. Nantela bitumba na bango ba bundi Israël azoko kate. Kati na Israël ezaki elenge mobala bani na zamba. Na komba David. Tango kiti na mboka papa na yebisi ya bino bandeko bazobunda bitumba na ba Philistin. Zwa biloko memela bango. Yake na bita tike la bango biloko akolia. A commis sur le champ de bataille akuti ke bandeko na ye bazoko kate. A yebisi bandeko na ye na roi ngape na zosalani. Na zobunda bitumba. Bitumba ba yaya ba kokite yo mwana mukeko kokandenge abina zo bunda kokota koti na shabata. Bible lobi David a koti na monde spirituel azuni 5 pierres na kata 5 pierres ozaki nango azui kaka pierre libanga ya yambo a tourner yango tango abeti na front ya Goliath asali. Parce que a petit bibeta betete azu bizo azwate azu libanga ya oza premier libanga parmi mabanga zaki nango yango salini esprit yango na dina conseiller mutu nyonso osala erreur te na mosala ya yambo yozui na vie na yo ezalaka bénédiction ya mutu bato basomba mapangu bato babonga kaka na misneka zobanda mosala. Alors, ce que vous savez bien, mon andenga malamoto. Et bien, pourquoi? Mon toazui moussala a commis monana sans fois atia nzambe a kota nzambe na kata moussala. Les anna bato babada misala salaire a yambo atina ngona mbujimai. Sina bete la bino di solo. Mon toazui salaire a 6 licences na ye ba pese moussala kitoko. Premier salaire na ye. Bible c'est biblique pas bien en prémisse. Alors azui yango na place à que de kobonzela nzam. Atina ko pa ya papa kulutu. Papa kulutu ko eza salaire a misal musala na ngai ya yambo. Nyonso mobimba. Atine papa kulutu. Papa kulutu na tour na ye bana na ye batanga te basala pe misala te. Azui misolo na nyonso lolenge batindeli. Akagis watie likolo. Ya ndako kotango likola ndako alinya mona chasser atie likola ndako atinda ngambongo na ya liboso ko ya la sanga ke yemoto asala ka mosala to tala soki mosala ne ko kele liboso. Après 2 semaines a révoqué mosala kitoko bunda mosala ezomona
Nama wanzambe ake kokuluka nzambe na kati église, bazo pesa ye message prophétique. Premier salaire na yo eza wapi? Aye kutonga na tinda kango papa kulu. Zongi na ndako na kolela yebisi papa na ye. Tokende tokoma place papa kulu toasa. Bake bakomi place papa kulu. Batuni papa kulu. Yoza papa mwana silisi betui apesi oyo eza liponza ya liboso. Kolanda ma coutume na biso. Kolanda coutume kolanda parole de Dieu. Est-ce que nous allons l'entendre? Asale yango kolanda ma coutume, mais asale yango kolanda ma parole de Dieu. Faisons na makomi. Makomi papa kulutu. Papa na bandi koloba. Abi mbongo na ye na tikala kolia yango te. Zela na bimisa za likolo anda. Abimisa mbongo ndenge bapesa ye. Ekomi matata ndeko na ndeko. Ba récupérer mbongo wana. Ba yebisa bifo longola maloba parce que ya honoré yo. Abina sala kango na motema mabe. Lokola mikitisi oyao na fungoli nzela mosala. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bazongi na kitasa ba récupérer ndeko na kati ya mosa. Tuna ndeko za pembeni no premier salaire no na diaka. Tuna ye okolo ba peut-être au sala kati. No teka kati. Fruit ya liambo. Hein? Les rappels des choses c'était hein papa. Salaire à 20 000 euros pesa. Mais salaire à Yabobo. Tiens papa, 300 000 salaire à Liboso. 1000 penzapo. Pose à la moudimi. Pose à la fils. Pose à la. Est-ce que vous trouvez au ganga? $1000 salaire à Liboso pas dessus. On continue son enveloppe. Pas même 10 francs. Il papa, salaire n'a gaya. Hein? Au sala, pose à la foi. Serre mon gars Bunda, Azaka madame, Azotangis. Serre na nyokwa façon pas ma série. Ataba lura musala, à côté ba dossier partout et puis malade. Mais mon pour répondre, à comme il tangis à l'école, mon na sans fille. Avec ça nous a de ce qui au pesika musala, salaire à Liboso, na Goliath. Parce que tant que bani musala va ba futa ya, ça dit 6 mois ba futa kaye. Nakeda akila mokolo salaire bibi abina yebisa kanza nakolia yango kangi sino so ayene église bi papa na yebisa kanza na kolia mokolo moto saka pasteur sale na bi o meki nzambe parce que ça fait des choses au bundi na chômage ta epele nzamba pesio oyena ngoli sozo ngisa nzamba eza signalé. Les Arabes mingi na ba limité. Alléluia. Tout nan ndeko za ba mwana na wa liboso. Eloko ni no sala ka pona. Tout nan ndeko za. Parce que na zolo ba bika ba premier net. Au sala gani. Au sombi bien, au tie musique, ba lambi, ba pini, ba sepeli, ba pasali. Hein? Et là ka bongo te. Te mwana na wa liboso, tama bota ma au sala gani. Qu'est-ce que c'est tout là? On a mis ma toubaye dans le pan, on va dire, babine, basani, bazongi. On bien le connaît, ma côté Nicolas moi. Parce qu'on savait moi conforme à la parole de Dieu. Pour se faire ça va faire ma bête. Bible lobby a passé dans la stérilité. Abundia zo simbakati. Côté au bazo finir na penina. Mais mon colazo ça la promesse. Nanzela musabi ana okotika milangwa mukolonite amertume passe za likolo nanga ne sali kana sani na bana koloba do tala maloba na yo na ba mirmir na yo e changer plan ya nzambe te ya mwana zo to mundi tika nzamba mema yo lolenga zo mema yo ko força ka eloko moko na vite parce que ce qu'on forcer en ça ils en dirait mutu atongi ndako atie brique na set dikola lingatia dibanga or babadaka na dibanga après otieni obebi sinios mais mokolo ana azokota na révélation
abi nzambe soki opesinga mwana liboso mwana nana kobonzela lokola mbeka tamba zoloba boye ana azokontinue na stérilité na ye mais asali na motema bi nzambe soki opesingaka mwana liboso mpe mwana nifo azala nani fils soki opesinga fils nakozwa ye nakopesa ye wa lokola libonza nzambe ana nakotala natala soki ya solo makambo azoloba euti na motema na ye mbala moko anasali aswiseli kobota azobota boti Samuel tanga makomi Samuel abokoma na ndako mama na ye akendaka wapi mama Melisi etanga mwana akusani ake kosundola wapi na église azolalaka na église fazer premier né mama sundoli olie ana achérir ye bana liboso bapesa esengo na bafamille soki abota memo mama kosimba mwana na ye tokosaka na beta imbataka komona mais ana moni wana nyonso tabi aza ya ngai te aza ya nani résultat ezaki nini nsima ya Samuel babotami combien basepelisi ana puisque azwi premier né apesi ye mbeka soki na bomoi na yo okozwaka biloko ya liboso ozobonzela yango nzambe fruit ya liboso ozobonzela nzambe mwana ya liboso ozopesa ye mbeka epai na nzambe bien aimé okomona succès likolo ya bomoi na yo. Amen. Premier né nzambe areklamaka bango puisque ayebi te oyo eza likolo na bango eza makambo ya minene. Papa désir azolobela komonga bimea oyebi Israël tout ça premier fils nde moto azalaka mwana liboso nde moto atika héritage bazoloba likolo ya Joseph nabi Joseph azalaki mwana liboso. Alléluia. Malgré yaene baza na libu mususu mais epai na bango na Rachel Joseph azaka mwana yango wana omoni papa la tsaka étudié pourquoi yé mwana moke te aza mwana liboso moke na miso mais na molimo azaki monene. Mais pourquoi Joseph a eu bénédiction? Il y a papa. Puisqu'il a dit premier né. Même il solo il y a Jacob né Esau. Spirituellement est né Zaginan. Jacob physiquement. Les gars côté ma passa. Esau. Bible les autres maman. Aleki na batanga ya stérilité azuizemi mwana bana na kati ya libumbazo sani bazo ningana ya bi soki na yebaka zeme ezalaka boy nde na ngana bota na ngati alors na pasi wana akeko luka nzambe bapesi ye message prophétique des nations baza likolo ya libumo mais ya moke akokonza oya mokolo nana lobi nana de bako bima mokola bimi mbo nde babenga o mpia musu babenga kabanani nzuzi o ntimba boye na boye o mbui kanku tango abimi bazo mona ke ye mwana na lola bazo ebaki aza na moke na mokili bayebi ke héritage ko kide pa nani Esau mais lole décidé héritage eza ya so tango makambo ekoki papa bengi Esau na ndenge ya molimo te na ndenge ya mosuni na komi mukolo lambelanga lubu na dia na salani mwana ya yoko pa polifo alambela wana nyonso procédure nzamba memaki po abena retard accomplissement sali ekende na nkolo eloko tango ye mwana na koyeluka nyama na zamba tango ake na zamba na nsima wakabesani ebongwani tala nzambe mokola kopambola yo ate ennemi oyo azaka pembeni na yo akokomprendre te tali mwana mwazo babi malamu ozala na ennemi ozala na ami mwana moko mokebi papa malamu ozala na ennemi ozala na ami po ennemi okotambolela na mayele mais ami okozala na mayele oza komi pesa kasi aza ami nzoka nde ami abomaka koleka ennemi
Parce que ceux qui sont bien ennemis, au contraire, la prudent. Mais ami, bah ça n'a pas dans la rédo, il y a un vrai ami nanga. Mais il y a des gens qui qu'est-ce que tu peux mettre la colonne dans ce moment? Ma coquille, et y est, bazoué zao, maman et bisabi maman. Ndaina papa na yo Jacob, plutôt Isaac. Moutoua yebi l'ona ezanga. Ya yebi coutume ya Israël. Coutume lobi mwana libosone batikaka libula. Yango zo mwana lobi abiso to ba fils. Premier né. Lokoto za ba premier né. Ata yo botami premier né na musuni. Menga premier né ya molimo. Naza ya droit ya héritage. Ce qui ba ya nanga ba loupé di pambo linga mona ntsuka na bozo. Mama binga mutu na yebi. Makamwa ndenge ezala. Eza yote papa. Bango bakoti ki nzonzi na chambre. Mais maman di to ye yoki masolo Isaac azo solana Esau abi mwananga na chambre makabwe baby. Papa zo luka pambola yana yo. Mais di pambola eza ya yo. Kende abi mama na kozwa bilaka bibila keleza ya ngai. Ngande moto na solo laki na nzambe. Na kosani. Ato na Jacob ayibaka di pambola. A récupérer ka pambola na yo. Yena zamba papa siasani. Achie maboko likolo nani? Jacob, premier-né spirituellement. Yoboza premier-né. Nasoro ba mutuno so kotiao. Bible lobi ozaya. Ozo appartenir na nani? Pendant les lots, au konjali bota na yo et au konjali kolona yo. Amen. Parce que ça premier-né ensemble. Amen. Yangozo mona nzamba zo stala Israël défense du Pharaon. Na bomi ba premier-né Égypte, bomi ba premier-né Israël ba ke ko sala la. Tika neo ba premier-né banguna no ba kita. Yo lo ko za premier-né Israël, au participer à la bénédiction, au participer à l'élévation. Au piment qui est servir les hommes. Alléluia. Amen. Alléluia. Car la dernière sur Israël a souffert. Quand nous avons battu, ceux qui ont gagné un dixième, mais ça premier était. Premier. Hein? Mais combien va tu vas négliger? 10. Ba foutu yo, longola 1. 10 pesai. Ce qui est zana biloko e matakali pamboli na vie à mon Dieu. Ça révélation. Mon Dieu nous soit côté moi na révélation azabé. Amen. C'est mon tozo kaka. Amen. Sincèrement lokola to tienzamba ne pré na oezali premier mois année au conflit sous 2020 makambo passe en 2020 ata mutu akoti bonganga yokozala toujours au bonzeli nzambe premier mois nzambe pe azokomisa premier na famille na yo nzambe azokomisa premier na quartier na bino nzambe azokomisa premier na entreprise eloko nyonso okosala kobima mutuya. Est-ce que ce qu'on dit me beteli nkolo na biso maboko na pasi? Surtout ozalaka dernier yozo comme premier. Parce que Bible lobby, le premier seront, le dernier seront. Abandaka et pas Israël, les lobes comme deuxième, surtout comme premier. Parce que bazouaka ina ndenga bomonzoto. Aye pa ba o aye ba yambiye. Bisoto yambiye. Yango yo abenjo lelo comme mon Christ. Alléluia. Amen. Et l'autre nyonso yo ngosala na pesa toli. Obundi nzamba pesa yo mosala. Luka lembo ya mosala na yo tikela nzamba. Oboti mwana na place osala yesa ba oh non mwana bota mi bazo bongisa ba lambi kuna basiba mama zo lamba musuba ke bibisa ne matende ba bota ba kosa bana nyonso ba bota ba kosa ba koma ka ba kuluna. Pourquoi?
ba maman na bango lolenge baso mebela bango lolenge pe ko komela bango et kilo na ko mona ba lati di lamba ba cento to di banda baso tama na moto ba livrer moi na ko livrer mais ana zui moi na ke ko pese di bonza place ya lobiko pona yo pe na salaka v eza di banda te rotika la Samuel tama zo kola zo mo ba ndoto ko bigoya ndoto pe ya bien puisque akoti pe na place ya bien lokola zaki di bonza suka ana Samuel a suka ana pourquoi maman m'aime dans le monde spirituel obi mukolo aloti ndoto Samuel a sutu oh no benga akemba ngwe pa yedi père ozo benganga habité zonga kola azongi Bible lobi na tawana ni Israël prophétie comme rare mais prophétie comme rare mais nzamba zo tia miso dikola nani premier-né habité na bomi prophétie d'Israël mais premier-né nazo sala na ye alliance ya prophétie azongi na pogi Samuel asutu kebe père obenginga habité zonga na pogi lala na yo alala yo kalizo Samuel père habite cette fois-ci soki oyoki mongongo bele loba nkolo loba ngai nazo yoka yo kala ozanga mokolo na place eza liwa vraiment on a même na domaine na bonzambe okoza na ba grâce na yo mais mokolo azala oh nzamba tondi sana ba sagesse na ba capacité de discernement musalo biso tozo sala ce que okoli na molimo te okosala ngoti okozala emporter Samuel a dit cette fois-ci ndima tango ndimi prophétie ezobima ezolobela ikolo ya nani Eli ezoloba di mutu apesi directive akwei pe na likolo nzabazo ye aza canal kaka po ayebisa ye ndima ay ko tokola Samuel frère Jean premier-né Alléluia. Ozaya nzambe. Nalobi ozaya nzambe. Nabi libota na yote. Nabi famille na yote. Mais geste ya kobonzela nzambe premier mois ya 2020. Terrain plutôt. Et ça geste symbolique et biblique. À travers le geste wana okomona une grande bénédiction. Alaka na ngomba vendredi oyo Samuel yebisa libota nanga mutu nyonso akotambwisama na ainsi dit l'Éternel azotambwisama na maloba nanga ane oyo eza ane oyo yazo simba lipamboli na yo nani mutu nyonso azotamba na nord bondoki ezana nguya liboso ya Nzambe. Alléluia. Est-ce que vous avez mwana oyo botata aussi obota yale okosala yo offrande ya récupération te premier né na parce que on me marque na ndenge ya ba plaisir aussi mwana premier né bo na someli ta kidar Nzambe les actions de grâce à mwana nanga liboso na someli logo na tie ndembo mwana na atako ndoke koti na famille akolia yete c'est mon tozo kanga akolia ye puisque azali bota moni gesto ba yako bénir bana liboso to sala kango parce que mwana si abana mais il faut mutu taba bota mi mutu atie ndembo ya mwana wa ya liboso oko mwana bana nyonso na kati ya libota ka koti na chemin yo. Dans vos autres la Bible, quand on a le premier chapitre, c'est que je premier, banda di solo, dans le premier chapitre de chaque passage de la Bible,
Et ça na directive moko nzamba pesa. Na utuko lo barabi mystère evani likolo ya chiffre premier. Yanga ka Bible ozika ka premier chapitre. Banda kaka. Okoyo ke lo révélation mona. Yango nzamba zu Josué azo pesa ye akoma mokitani ya Moïse. Directive a pesa na chapitre ni. Hein? Abaye na premier verset. Succès dans l'entreprise na yo. Josué beaucoup oyo Josué 1:8 beaucoup oyo longo na Bible na yo nde yango ko pesa succès. Premier chapitre apesi de révélation makambo ndenge na botambo. Nandiki na yebisa yo premier mois de janvier za mois ya Christ. Nous sommes récupéré 11 mois. Ya zuka ka mois de janvier. Même na ndako na yo prière na yo Nzambe nazo bonzela ka mois oyo. Ata na nzela lo sambo na yo. Ata na nzela ya kotonda ye. Ata na nzela remerciement. Au moment de déclenchement de la bénédiction. Alléluia. Alléluia. Si vous êtes à l'intérieur, dimanche, on a offrande. Okuta masangu, okuta bikemba, okuta bitabe, okuta ndunda. Pourquoi bayaka na biloko? Mbuma ya bilanga. Hein? Nzambe pa lo babo. Ezala fruit, ya menu, ya petit bétail. Ezala nyonso ye langa na yo. Ezala nani? Ezala ngai nzambe. Est-ce que biso to kokisa? Hein? Tunande kwese yo pesa ka dibna. Tunaye bi. Wani mono ko kilo hein. Tunaye bozo sur la tuna yo ser o pesa ka dibna. Après son réponse. Alléluia. Tango zo pesa te, obimi na makonu. Moyen succès à la vie na yote. Il y a des fois quand papa na reçoit na pesi pasteur, ça ignorance. Est-ce que pasteur a pesa ka di maintenant? Hein? Nena zabo, soki ba semence kozo tia na église ngana chiete na opambona. Hein? Papa désiré. Quand vous êtes dans la ville, vous sommes chers. Vous avez un transport et pas moto. Vous avez un transport. Mais il y a combien de gens? Il y a un moto qui a un transport et a payé pour le logo. Vous avez un Nzambe te na bakotinda. Est-ce que vous avez un Nzambe? Vous avez un Nzambe te na ko. Mais pesa oyo uta na motema na yo. Sala libonza ya Anna. Anna so bota te mais asali Nzambe déjà promesse. Yo pe osala ka Nzambe promesse. Na rappeler promesse. Seigneur mokolo pesa nga libala na komi pese pa na yo. Lelo komi tantôt plutôt. Bando zo libala olia na pongi. Eza bongo te. Mais bana ko yipsa Nzambe. Hein? Seigneur na zika libala Nzambe na kosa yo sala la Nzambe. Ah? Tu n'as zéro ça les ranzans. Wabi mutua koti na kumena kosa la Nzambe ata soka mutu pass jour ya kita boya kan ndengewa. Ata mukogozo suwa mais mukola kokumisa Nzambe akokumisa Nzambe wapi? Na église na mutu na yo. Oye za olali na ndako na zo yoka fatigue. Ndio kokumisa Nzambe. Hein? C'est ça Nzambe a mon action ingrat. Maintenant mutu na faiblesse wana so ba benyo no kilo ngombe ba tinyo les actes le paro ko kima ko kinozo. Nzambe na posa to servir ye. Veuillez glorifier le Seigneur en toutes circonstances. Oza la madame de Rosalani. Pourquoi comme ça?
Parce que yo za appartenir na ye. Sœur Moto qui n'a pas vendredi passé. Ah, papa. Vendredi, attends, ndenge nini na ko matate. Tu combien à jeudi, pas quand même avec pasteur, tous on mata na bito sa su. Ah, na ko kineka. Noto na loti na butu na ko kineka. C'est ça Dieu. Ce qui nous a commis en première position dans la vie na yo. Yo pas ko commis en première position. Amen. Vous comprenez? Parce que ça utilité dans ma kamabokili. Hein, après c'est un analyse en valeur, mais nous avons tout ça quelle valeur. Ce que na bamboka, papa balongola kaye mosuna kitoko. Ce que na bamboka, maman soki alambi nyama, soit mbisi. Avant batu musubalia, muto ayama ko servir na. Bako luke ko ya bien o ezana mbisi ou ezana nyama batie na sani ya nani ya papa mais na Kinshasa bongo te parce que maman ko kubola nga maboko ko ato maman to ngoni maboko alléluia ba maman na solo makambo za premier eza bongo te na lobi na bamboka soki nzunga biloko ekiti na moto sana liboso biloko ekotelaka eza nani mais na Kinshasa soki nzungu ekiti na moto sana liboso ezaka nani aloba mama wapi mama azobeta te makuti nano na fo alambaki likuti ya mopanzi wana ameka nani osutuka boye asi alongoli deja ya soso wana ya bieseki azobosa na geno moto ayambo azali ndenge mpe biso tozana nzambe mama kotia sana biloko alia sans toutefois si alongoli ya papa te ndenge mpe mundimi akopartage mbongo ya azwi sans toutefois alongola ya nzambe te obandi olongoli ntime oyo etikali obandi kosala makambo po nzambe aza moto ayambo mama yo osalaka ndenge ibala lelo atie lelo kakitoka vimba abeti eko mama mike babe baza alléluia okunda mama moko atie tola soso na lipapu na bibo ya kotia mobali eloko nini mama oyo peti tolo na soso eza na tolo te yo mpe osala bongo ata ozondima te motema eyebi natuna papa eri soki batielaka ini mpe natuna pa desire amen nzambe azalaka motuya na eloko nyonso okosala na vie na yo tia nzambe azala en première position pesa mpo na nzambe simosali ozonga epai na ye premier né soki okoki na monde spirituel okomona makambo ebele oyo nzambe abanda koloba natangi mokie mpona sulisa nombre premier chapitre nombre tozwi chapitre premier totangi mpe verset premier Bible lobini. L'Éternel parla à Moïse dans le désert de Sinaï. Dans la tente d'assignation. Le premier jour du second mois. Et la seconde année après leur sortie du pays d'Égypte. Alors il dit, faites le dénombrement de toute l'assemblée des enfants d'Israël. Selon leur père, selon leur famille, leur maison, et en comptant par tête les noms de tous les mâles. Premier jour, il y a second,
année nzamba kosala nini pourquoi c'est là qui azwaka toujours nde bakendaka bato basala na baentreprise motu nyonso babi bazokabola loso bazofuta moto alingaka komona ezani ata ndeko za biono bazopesa bina omwana motu nyonso azoloka komaka moto ya liboso soki nzambe totiaki moto ya liboso mabela kozaka intercesseuse non na ndako na nzambe na nazaka liboso po ozaka musika ozo église moto ya yambo awa intercession okoma ya retard mozaka pembeni zongela attitude ya liboso nzambe aza na première position soki eza ere ya losambo ata prince nano alie te tika yeka lolenge wana akoboma yo te mpo ayebi nzambe ata obomeli ye nzoto Alléluia. Nalobi ata obomeli ye nzoto ndeko mwa yemba bi ata obomeli ye nzoto mokolo kokufa yesu andre kele malamu eza bongo te ntango bato balapa na ndai yao pour le meilleur soki azwi likofi na ndako ekomani mobala ndoki oyo nayebi te eloko nini etindaka na bala ye olapaka ndai oyebaka te sikoyo maloba wana tolobaka eza biblike te po olobaka mpona alleluya sala elembo ya premier ne soki oza premier ne na famille peut-être baparent na yo basalaka yango te luka eloko mwana na yo ya liboso to soki osali église mwana na yo ya liboso soki osalaka ye elembo te obonzelaka ye lokola libonza te kota na monde spirituel sala elembo seke moto azokananga nazopeso okomona bakolongo tumba nyonso eza likolo na ye bakolonga malédiction nyonso eza liboso na ye zwa mwana na yo ya liboso tia ye offrande elembo oye nango elembo wana nazopesa mwana na nga liboso ntango abotama nakate puiske nayebaka biloko te okomona nsima amwana ezosani ezofungwa mondele so aboti mwana aza na libumu mwana na ya liboso ntango aza na libumu mondele asi asani afungoli bacompte bancaire ya biso basala nini bonzela so akoli boyebisa ye nzambana nasomaki na kinga kati kinga kati akulutu ali ntango bakodécouvrir nzambana atie na kombo ya mwana na ye bitumba esali ebandi mais mpo olonga yango mwana na longa bitumba il faut azala protégé na nani na nzambe tombola loboko na likolo soki elembo na yo ekoti awa eza awa nalingi oyebisa nzambe année 2021 nalina komi nazala moto ya yambo na plan commerce na misala na bavoye na makambo nyonso eza toujours premier se moto azokanga ozoyebisa nzambe geste oyo nasali eza bible ane oyo eza ane oyo ngai nazosimba bilaka ane oyo ngai nazopambwama soki bapreparaki maladi na nzoto na nga maladi wana ekozwa esika te na kombo na nkolo na biso babongisaki kufa na famille na ngai ekosimba parce que nasi nakabi yo année 2021 tobondeli na kombo na yesu nasi loba maloba nzambe nalingi namona boye oyo ozoloba yebisa nzambe loboko na ye ya liboso sembola loboko na liboso posa na yo talisa nzambe ana apebisi nzambe soki nazwi fils yo mpe otie fils yo ya telemi oye kobonzela fils liboso na nzambe premier ne na yo atelemi liboso awa yo banda koloba maloba glorifie nzambe
nazo limisama aneo naza koelema aneo nazo épate aneo nazo tombwama aneo nazo voyager aneo de grandes choses sur le plan spirituel, financier, matériel, physique. Nazo croire parce que geste ça biblique. Bon bonzelanga ba premier né, bon bonzeli premier mois né. Mois de janvier ça pour la yosa. Bon bonzeli au cher bon. Peut-être va dire que ça va là. Nous nous sommes semés. À Pambolama, à Tombolama, à Zouakimia, pendant l'année 2021, de succès en succès, de gloire en gloire, de l'élévation à l'élévation. Quel est le monument que nous bâtir? La première nébaïe, la première lémo. Nous avons les lémos et télémis. Ça va m'immoler ça. Ça va m'immoler ça. Dans l'église, dans le peuple, nous voilà l'accident, nous voilà la problématique de les seigneurs, comment d'avoir un missel à élévation, ouverture, et la Seigneur, la bonne au premier né, l'église salut pour tous. Mois de janvier, ils allaient signer reconnaissance, ils allaient signer respect à parole. Nous avons dit qu'il y a 11 mois. Pendant les 11 mois, Fumula Mabala, Fumula Tobola, Fumula Misala, Fumula Mabala, Fumula Levasion.